internautes, vous qui nous captez de partout dans le monde, à travers cette très belle émission Face à la presse. Face à la presse, c'est une émission conçue par l'association de presse en ligne du Congo, APELCO en sigle. Et aujourd'hui, dans le cadre de l'actualité, nous avons reçu pour vous un acteur comédien bourré de talent, un ancien du groupe Les Bons Samaritains, qui est dirigé par le pasteur Jean-Paul Mayata de la Foi. Et aujourd'hui, il s'est décidé, après plusieurs années, de faire son parcours. Et par rapport à chaque événement qu'il organise chaque année, on va parler de lui, on va parler de son parcours, on va parler de son événement. Il s'appelle le pasteur Lité Akanda. Pasteur Lité Akanda, bonjour. Bonjour Papa Junior. Bonne santé. Oui, tata na biso ya likola zobate la na sangolo na ye vraiment kimi ezali. En fait, pasteur, c'est l'émission Face à la presse. Tous a besoin au sala exposer, ou expliquer batou événement organisé chaque année, tout comme la 40e édition. Et là où tu avais reçu la vision, il y a un l'événement chaque année. Et puis, il y a une spécialité à année au Yozanin, parce que tout le monde libanda, on a comme l'impression que sponsor moko aïe, pembe na pour na soutenir yo. Relaté na ba internautes, na ba téléspectateurs Orlando. Yali Bosso, merci pour la question papa. Na pesi ba mbote na ba nyonso bozolanda biso na tango yo. Tata na ngai likolo apambola bino, merci pour la confiance au bozo pesa nga à tout moment pour na musala, topé grâce au Nzambe tata asalinga ngolu pour na poussa na katangu nyonso liboso na bino. C'est-à-dire Nzambe asalinga ngolu moko apesinga vision sur Lité Akanda tant qu'artiste, comédien, artiste, humoriste. Tout ça qui première édition na niveau ya Apocalypse 22. Malgré les difficultés qui m'a cassé, mais Colonna Bisso a salaki ngolu première édition na Apocalypse 22 et le cas qui très kitoko. Nzamba eko pesa biso le sou makasi to eko sala deuxième édition na imika na matonge parce que ngaza mwana changu na lobaki te pona confirmer et si kanini nzamba zo memanga na lobité na koko suki sa vision na ngaka na changu te na mabele na ngate pona mtalisa ke na mi mona ke na za déjà grand topé place na komi na memi yango na communion nga na bota mate na communion nga na qualité nzamba salaki ngolo ezalaki play ya craquer batu bayaki ba manifesta qui malgré batu bazo continuer toujours ki mutema mabe na makambo yo mais nzamba zo confondre bango pe ezo leka toujours kitoko makasi ndeto eko vanda lokola nzambe tata zo batela biso na sala édition na ngana mois de février mois de mars mois ya ba mama na préférer ko sala ngobongo parce que na linga ba mama mingi maté na nga mingi communication na nga mingi na bundela ka sir ba mama. Mais natala qui par rapport il y a citation, il y a mboka, citation politique. Ezala qui simba benda opposition politique. Na ningina tia mwa kimia bwe na kati ya makambo politique bazo yokate. Na lobité lokola ki teti na politique ezo continuer na eko mema yango na 8e mois le 11 awa sikoyo mo bangen édition 3e édition Lité Akanda peto dénommé yango lokola sous-thème nango journée culturelle. Nous allons parler sur plus culture na biso, to wuti wapi, to komi wapi, pe tozo kende wapi. C'est-à-dire, ngai nzamba salinga ngolu pa salinga grâce, na signé nyonso. Liwa na signé ngo parce que zanzela na biso sengeli to kufa. Il y a beaucoup de personnes, basala nzambe belé, lokola ba tie mbongo liboso, lokola ba tie mituka liboso, bazoko kalisu côté ya culture na biso bienté. Bazoko kalisu ko lo ba bienté pona mboka na biso. Nenga Lité Akanda na telemi bokoyoka nini ona bongisaki pona ko parler eza musika tele 11 awa tata na biso apambola bino nyoso. Merci beaucoup sur le pasteur Lité Akanda. Encore une question pasteur Ozamona ya pasteur de la foi moko ya balese les bons samaritains oyebi bien vision ya ba édition bosalaka à cause de la foi au banda yango tozala zala na yo. Je ne sais pas si vous avez un message mot fort par rapport à pasteur de la foi pour banda qui na théâtre église yo salama église comme na niveau o ekomi wana yo attend que moko ya mwana ba misuba benga kwa fa produit mwana o azwa bomengo na bima kenda o sala vie na e. Et que dis-tu par rapport à la vision ya papa no ndengo zo mona e? Merci beaucoup wana za papa na ngai esengeli toto sa baboti
parce que bango nde baza banzambe ya se nzela o biso tozoleka soki bango bazala kite moye pe biso toleka eza te nazo remercier papa lolenge abokolaki ngai pe lolenge akolisaki ngai pe lelo na telema na miso ya batu pe na loba batu nyonso bamona mais bosenga na ngai eza boye nazo yebisa papa na ngai boye tanke mosala na nzambe moomu na nzambe pasteur de la foi moomu na nzambe nga naza mwana tovandi na 12 ans touti na mosika benda bato nyonso baza nzinga na matoi bakomisa nga ennemi na bango te pe nazobakisa lisusu boye moomu na nzambe mosala na nzambe bazongisa relation ya bien na bajournaliste nyonso bayambanga na bemission tous les journalistes bayambanga na bemission bazobenga nga banda toyamba yo papa na yo alinga lisusu koyamba biso na batelefone te pe alinga lisusu koyamba biso na bemission te nde nasengi papa na nga zongisa relation ya bien na bajournaliste nyonso o bayamba ngai soki pe babengi yo bakontinue koyamba yo parce que lelo esi makambo eza ya kobeba makasi il faut na mona yango deja nikleti lelo na antenne atangu samba longwaki azokende kosenga esobe nzela po yamba samba siko mboka ngo tozokende wapi mutu soka za na grâce ta koko évoluer te batata bapapa totosaka bino po bino nde batu bofongola nzela bofongolela biso pe bana mitema tika na pesa bambote pa ya mbali osombo nenga fongola motema na ye mobimba pona briefi la merveille tata pambola biso. Merci beaucoup. Ma question, monsieur Etikali, tant topé sa presse, bandeko, bazali maloba, akuba koloba yango. L'actualité est dominée par la mort. Donc, on bien yango inopiné parce que ça brisque, ya Mama Solange Mindondo, ça moko ya ba icône, oh yo ebipe bien. Yo attend que moko ya artiste et comédien. Tu ne vois pas que bakundi et samedi, dimanche yo te événement na yo. Ba o traité yo ndenge nini yo attend que moko ya bana pe oyo Mindondo ayeba malamu. Merci beaucoup vraiment nakoko senga ta 1 minute de silence pour na mama nanga Mindondo po ete na nzela ba mama biso nde toza o tozali. Merci. Événement oyo na tieki yango déjà avant pe na bane ko nonsango pendant 3 mois avant maman koufa nga déjà si na annonce qui déjà événement c'est-à-dire événement ezala qui déjà na programme nango siko na koko déranger publicité parce que maman sa koufi maman sa keyi biso nde batoto tikali na sima to yeba nini esengeli to sala pe nazo bakisa boye eloko ezo boma pona nini bango bamona nga mwana bamona nga tina te bamona nga eloko te. Papa Jino na loba makambo depuis kana ba télévision mutu nyonso oyo aza artiste musicien aza artiste comédien soki kombo na ye ebanda na M alukanga na bonde la pona ye tala ndenge bazosila mundanga ndanga kombo ebani na nini na M mundu eri kombo ebani na nini na M oto uti ko kunda kombo ebani na nini na M yango nazoloba modero lukangai masumu lukangai mpaka lowi lukangai mbali osomba bo lukanga na bonde la pona bino mayata lukangai. Merci papa mulombe gauche lukangai mutu nyonso komone banana M lukangai na bonde la pona yo ko tchakembete boniko. Merci beaucoup amis internautes. Là je cède la place à la presse. Tozo le kana série de 3 questions. 3 personnes vont poser questions et puis le pasteur Lité Akanda va répondre. Merci pasteur Lité Akanda pour la parole. Ngai Dimitri Bongania, vice-président à Pelco, DG à Bongana Média et puis coordinateur et à Africa Média et puis administrateur. Pasteur Lité Akanda, question dans les abouis. Vraiment avant la côte na mon affiche na yo, mais mis accueil. Mais le lot dit que au ben sabatu dimanche baya pour le culture na habité il y a une recette entre cercle au memi la culture na biso. Pendant question du bosso, il y a mis balé. Na habité l'artigne recette la révélation au pasteur de la foi papa no azwa qui papa ya bato bazo kufa. Alors dit qu'il y a une révélation, mon révélation il n'y a pas ya ndona biso chocolat atindeke voice et puis à côté ma bonne la moulay peut ils avaient un solo que bazo kufa et puis ndeleza la moulay ba comédien bazo kufa ndeleza la moulay o tengi ba ba m yesko l'artigne recette papa makambo ngo est-ce que possibilité zate mukolo ben sabato le quoi partir de la foi a ben si ba prier par rapport à sujet wana yo latino sana makambo wana chaîne ngeza CNM Vision TV na Chance Monde TV. Merci à pasteur Lité Akanda motuna ngai ko koza la boepa na yo o mekana kota lisabiso tina bolongwe na yo epai ya pasteur de la foi
ya mibale tant ozo sala ba manifestation na yo est-ce que au benga capacité de la foi attaque notre papa na yo donc tout na ngeza ki kaka. Merci beaucoup. Pourquoi na memi cercueil na yebité nanyo akoboya cercueil ozoboya yango na misu mais lobitango tokotia na kati ya cercueil okoboya yango te oko respecter yango c'est-à-dire na ningi na parler nini na kobimisa nyonso te po soki na bimisi nyonso eza loko l'événement esili siko na posa na sili c'est événement na ngai te parlant na ko parler moment ya cercueil nini se pasaka na tangu ya cercueil na bombi pe na kobimisa ngo mukolo wana c'est-à-dire cercueil ya nango lisumu te cercueil eza libaya bapakoli couleur eloko soki ezosala mabe na mboka eza nini lokwa bateya batu esprit de mort lokwa bateya batu condamnation lokwa bateya batu blocage muto abanga cercueil ya buzoba makasi cercueil yana problème te boyebelo nini olobela na kati ya sina makambo ya cercueil le 11 août muto azanga te boyo yoka nini obimisa merci muto akolobake na mboka azangi mauvais souvenir azate bakongole boza wapi bakongole boza wapi peuple congolais oza wapi mboka na ngo boza wapi pourquoi na pesa thème boko comprendre te bino bolingi ni mosa nzamba pesa ka thème je reçois on reçoit nini moment que misale zato on reçoit nini moment que ba compagnie zato on reçoit nini mutu nyonso na mboka wa zo vivre mauvais souvenir na kati ya famille ka moko na mbongo misuba na mbongo te siko mutu ana na mbongo tala souffrance tala charge bola etaye peuple congolais nyonso ndeto zabwe mutu nyonso ana mauvais souvenir yango moni groupe na ngai na taliba pasio banana botama na mona pasi na mituna na amupa na mboko to na nani ne na pesi likamnanga mauvais souvenir e kolongwa kata mboke ko bonga tata pambola bino avantage na nga lelo ya kolongwa po naza ko se sentir libre makambo nazala na ngoposa na te ezalaki bloqué ezalaki ya kobombama parce que vision na nga na vision ya papa na nga etikala ya kobala na te etikala ya kokoka na te nde yango siko na longwe naza ko se sentir makambo ezokende bien et puis moi je suis libre nazoloba comme il faut na mosala nzamba perete na mosala nzamba ngoto bobo te na mosala nzamba yongololo to ba obanga liwa po nini peuple okena osila yo obanga liwa pona nini so lobi vérité obanga tata pambola biso. Merci beaucoup. Nous poursuivons toujours avec le pasteur Lité Akanda. Je crois que tu es dans la série des 3 questions. La dame. Bonjour, comment on a géré la coordonnatrice de Bende la Congo TV, pasteur Lité Akanda, pourquoi maintenant pasteur, ça y est comme vraiment, y comme pasteur en tant que comédien, tout vraiment vous avez établi comme un bon pasteur, par consacré au Église. Deuxième question, maintenant si au salle à édition, il y a l'organisation, et ça c'est pour se comparer quand on a pasteur de la foi par rapport à la cause de la foi, il y a ça pour le corps salario à côté. Troisième question, les a maintenant bit na yo par rapport à l'organisation au salle. Merci beaucoup. Et là, est motivé dans la conférence, est motivé par les caméramen, est motivé par les journalistes, peut na remercier bino na féliciter bino de bateau pour comprendre l'ité ya kanda zanani a memi message nini na mboka. C'est-à-dire et là est motivé dans la conférence yo, et ça pour la 3e édition l'ité ya kanda. Et puis tant qu'il y a na kati ya édition oh il y a les 11 éditions 3e édition tant qu'il y a on consentir différence on consentir l'ité ya kanda aena mate ya solo on consentir l'ité ya kanda aye ko sangisa peuple congolais on consentir na kati nanga même tribalisme ezate. Merci. Deuxième question ça mauvais souvenir na yo ezani na ba titre au ça va au contraire par rapport il y a mauvais souvenir nana ta lo ba makambo esengote nana ta lo ba makambo esengote po na vivre na ngape esengwangote na yo ka pe esengwangote bino muso ba osepela na makambo ngana osepela na ngote boni boyeko ba ko sabiso na ba felina on a totala ba felin papa ko tala ba felin ça mabete
mais tant que tu as orphelin faut yeba oloba pona mboka na yo telema orphelin wana lobi tanga comme orphelin yeba banaka ko salisa ba orphelin wana lelo aza mwana loba ko koma mutu fois sala musala abota bana abokola bana bazo flatter bino bozo yeba te mauvais souvenir de ça peuple congolais nyonso 95% ba vivre ba mauvais souvenir na makamu na ngana otia titre bien te otia je le reçois ozwani na reçoit bilangezate ana fermete ana mbongo te bamisu ba bimisa batu mbongo na nzoto mbongo na bimisa ngo na nzoto sala biso bancha ba chrétien boni boyeko to ana mauvais souvenir ba tiaki pe motema na église ba su ba déception lelo ah le papa mana. Merci beaucoup. Nabotama artiste. Nabotama na talent kati na ngai. Naza éducateur ya mans. Naza éducateur ya buzoba te. Na banga pe mutute po acheni ngombongo ngana changer scénario na ngai. Non, ça n'a pas landisa ma fille artiste. Artiste papa junior ande mona mosali nzambe. Mosali nzambe faut te ya pona ko bikisa nation na yo. Lelo to mona ba artiste comédien. Ba ina ba bêtise. A mona po sala comédien faut le baka bêtise na miso ba. Pardon na otanga ba kombo te pardon. Na otanga ba kombo musu ba loba awa. Boni. Ali ngaka muki nzeta na kati makamna ye. Batu ba seka. To fani bana ba famille na ba parents ba tebele. Pona nini yoko tshaka koma mukinza tokima busoba makasi ngana éducateur à masse na oteya naza éducateur na mutu busoba te neti lelo to permettre busoba nyonso banda to yakia wa sherazo fonga mate okomatanga chana nuboye ba otiki osala nyonso anango posa toko bete na makofi turo boko kamwa. Merci beaucoup. Tobeti partialité à Kanda Maboko. On doit poursuivre la troisième question sur Sabawaïra. Dernière fois, Oto Kutana Kinaye, j'espère que Zala qui na 4e édition, au Yabisokuna à cause de la foi. Ndewan Zala qui dernière fois Oto Kutana Kinaye, Nayeba Kayango, Kemukola Soukanga to Kutana na papa nanga Yango wana. Pe batuba remarque qui déjà que attitude nanga na ko telema et comment qui m'a bé. Kolongwa nanga yango wana. Papa questionné. Et puis moko atunaki au sala ka bédition pona ko merci. Wana za papa soki yazala kitenga na koko bimate. Bozo remarquer te ngana zo sala bédition na ngate pona ko se comparer na ngana papa. Papa sala ka yaye na ba terrain. Bolanda ka pe makamususu. Na ba terrain na zelu na poussière to silisi to beli barim oya ngana ocha na salle na VIP mama ko sekate ko to beta na we mosala nzama memi biso place oyo to bela to trouver normal ngana sala ka na ba salle na tour à piscine par rapport à l'organisation tant to osilisa muto abela te muto ale la rimité poussière te zonga na nzoto yaki soin ozongi soin. Non, c'est comparé que na papa nanga na ndeni. Papa mutabana makama édition. To yekuta yeko bana ngwane bandeli. Édition peuple congolais faut se sentir libre. Sala o esa posa na yo. Tata pambola biso. Pourquoi kolongwa na héritier mbamo na partialité à Kandeza question mon monde kwa tunaki. Oui, eza mabete. Lelo to komi ko monango. Batu nyonso batelemi awa. Ena mutu apesi kombo ya botama nango na ndako azate ba mbwenyi baza bapesi kombo ba Brenda balukurusuda baza bapesi kombo banani de la presse. C'est comme ça mutu nyonso ninga kola kana vie tata pesa kinga héritier ya famille na eko fona na comprendre que ça kombo ba faible ba master ba omonela ngai ngasi ko na chelite akana yo pusana to beta na ba coup de tête okamo ozomona mutu ayo kana kombo akamwa asepela pena kombo tunalité akanda zanani. Ça dit ça yo ke sika nyoso ba abunda ba na kanda sike ngana akati na bango. Ndeko moko tunya lobi ozolo baba vérité mais la comédie ozo banga teke mabemo ekoki koyela yo et puis qui est derrière toi. Et l'autre côté mabeni yela ngai
c'est que vous préparez ma bango na bango. Hein, tire ça, c'est que vous préparez ma bango na ba vie na yo. Hein, tout le bango ka awa. Ma bezati. Ngana mo sali nzambe, o ya ba potro ba leka kala, o ya ba ngoto bobote, o ya ba yongololo to ba fushibute. Un bon mo sali nzambe, lo ba peuple bikata yo kufi, essentiel obiki si peuple na yo. Essentiel na biki si peuple na ngai pour ça na ngai zalaki message na ngai e comme la bango le quoi message na bango message na ngai comme li bango et si na koli na ape na posa na kufa na denomaki na chaki sous-thème nango eza journée culturelle particularité ya 3e édition nazolobela sikoyo culture na biso tokei wapi touti wapi pe toza wapi okufeli tela culture ndenge kufi okufeli oana mawa ebe matata na yo ebe mama na yo ebe manoko na yo esali 3 jours 3 semaines 1 mois na morgue ebe matata na yo ebe et où na morgue yoka te ebemba mama na yo ebemba tata na yo et où na morgue esali 3 mois na morgue wana nini ebemba tata na yo ba masa to oluka mbongo ezate o souffrir la na culture na place baby o souffrir o bumise bemba tata na morgue et na lupangu ba collègue no tangu bagoya o leba le liso ba peso ba enveloppe tala bango ba photo wani sike bembe zali tangu bago silisa ba kundi melisa biso est-ce que biloko bongo za bolingo culture salmi ekufi culture ekufi biloko wana na ligne yango te yango ne na ko parler tour yo plus culture na biso to wuti wapi pe to ke wapi pe na kotali sabino lo lenge nini mo Kristo azo tromper biso lo lenge nini mo Kristo azo kosa biso a côté église ne lamba mususu abimi akomi ne lamba mususu tata pambola biso biti na ngo eza boye bo traumatiser ngai biti na ngo eza boye peuple congolais nyonso a changé peuple congolais nyonso a l'éveiller peuple congolais nyonso a lamuka o toza e yango te sengeli tozala batu baza ko envier mboka o batu baza ko envier biso mais biso moko tozoyeba te o tozali yango ne biti na ngai biti ni ozolukela nga na tango mama biti ni ozolukela ngai tata pambola ngobile sika zali merci beaucoup biti na ngai ya liboso ya kolongwa na le bon samaritain eza boye le bon samaritain oko comparer vision na yete na ngai kuna balobi ministère de la compassion oyi babayokeli yo mawa oboma bayokeli yo mawa ofinga bayokeli yo mawa osala bêtise bayokeli yo mawa wana na comprendre ke yango nde ebomelanga mboka no moninga na ye na lite ya kanda pourquoi na bengisa papa na nga na makamu na ngai te po papa na ngai na makamu na nga na makamu na ebelaka te siko bolingi nini papa na yebi te so na répondre mabe merci to poursuivre na ba question grâce makola tikana loba projet d'avenir na ngai eza nini projet d'avenir ya po na nga moko te ya po na biso nyonso na obundela musala oyo osala eza na valeur ebokolela obana ebokolela omwasi ebokolela mobali na yo esunga fami na yo projet d'avenir nini yo oluka projet d'avenir yango wana tobunda biso nyonso ensemble yo ozobunda nga na obunda totika babétise totika buzoba yango nde projet d'avenir nanga na souci ya mutu nyonso na souci ya peuple congolais nyonso peuple azala bien peuple azwa musala peuple asungama kene liboso différence ya frère héritier na lité ya kanda yango nde musala héritier famille eza kombo bangoto bobo bayongololo bafujibu kombo bapere na lingi kipere te na makamu na ngai
na lingi peuple tellement zwa conscience lolenge lite ya kanda papa omona kati ya ndaku na pesa ka exemple belé papa so lobi tour a liboso bana bayoki te atiaka na se apesi moi conseil tour a mibale bana basali so erreur apesi conseil bana bayoki te apesi conseil tour a misatu papa sagani asili kaka kande mataka c'est-à-dire lité ya kanda et a likolo makasi pe et a différence na héritier famille famille ezalaki plus local kombo moko local eza lokwa nde tomona bagroupe mosusu nde bajouer batéâtre mboka nde tomona batéâtre mboka succès na bango esuki awa na nsele na au revoir ba Congo siko lité ya kanda na oloba makambo na osa bajete biloko na oloba ke otuna konzo oyebisa yo biloko na oloba ke otuna kikedi oyebisa yo the best oyebisa yo azaka ana nsele na au revoir ba Congo siko lité ya kanda et dépasser ba mboka nyonso tina diaspora munela oluka si interprétation ayeba me muto juste oluka nini ngaba tubokanganya ndele fo ba yeba likamuni muto azango posa taba yeba posa na kimye kota ka deseni ekoti Mettez maboko. Tetika na deux questions ya suka. Si papa ko suka wana na ko. Silisa moko ka wana na. Mutuna yango yo. Mutuna siko yango. Yo na papa na yo vision bela na kate. Donc yo pe to moni ke na kolo yango ko zala te parce que vision na yo bela na kate. Ah, merci. Papa nanga merci, mo muna nzambe pasteur de la foi. Na remercie mingi poza papa oza mayele. Papa a sepeli to kima mingi na monde spirituel. Eza mabe parce eza kitoko parce que esengi pe batu to kende pe mingi na spiritualité. Mais foye ba yango musala théâtre tozo soma la muté musala na mbongo te c'est normal toko bela c'est normal il faut to kufa et loko ya ko telemela musala zo valeur piraterie sila muto vivre na musana ye tobika na molimo ebo na nzoto boni boyeko ebo na nzoto ba artiste ba sufi makasi pourquoi artiste soit kufi foka maman livaya mama boboto ya lolenge na ye ko salisa bato habitude na ye ko yokela bato ma wa comportement na ye mama olive boni boyeko sikoyo yebisa ngai so maman olive azalete mais biso ba comédie to nyato suka wapi comédie koma mutu asoni comédie koma mutu anzala comédie koma mutu amatolo to bundela nanu eloko aliboso piraterie sila mukoni to marché pour la piraterie mukoni to marché pour nango boni boyeko to kufa to na réseau photo kufa po ba soueza ya bien te ngone na zabwe banana la pona hernie ndongo otreta ngokuto ezate boze le panzana na kufa ape boya mbangu amoli tela biso likambo mama tane na likambo mama na ya kufa pombe merci beaucoup na lobaki boye ba message pe bi ma différent ngape na bimisi oya ngai maintenant sepela boye yaya soki ezalaki problème baartiste baokufela eya problème spirituel mosanga ma na raison kosaparaître ozomona tosaparaître na faux de te na veste sika na montre sika yango te na oyebiso vérité eya na mosala ya mutambe moko te sa délivre famille na ye ya liboso délivre na famille na yo après yo okota na bafamille na biso yo ebiki ndokeza na bafamille na biso bacomédien okufe mutu akufa mabe boni boyeko toa bapauvre toa na eloko te toa na basoin médicaux ya bien te biso baartiste toa bato nzala toa bato baestoma tookende tournage toonia bagratana toonia biskuit na nguba tomela miliki te c'est normal tokufa c'est que nasi biloko nyonso nga na tangi tookende puya ya mosa nzambe tant toosilisa aopesa biso bamiliki aopesa biso bandaku aopesa biso bambongo
au moins bilo musu na mon ba bêtise na mboko yo na comme na posa liwa makasi na tika bino po ba comprendre été bon to kende kuna nini ya échanger na ba fi na biso nini ya échanger que notre la famille modéro que notre la famille pomba que notre la famille pagaloui ba famille pauvre ou ya biso ba famille sangatina c'est normal to bela to kufa et loko moko te ko changer et loko te ko changer pomboko pe combien de partout ba organiser ba prière 100 jours de prière à combat 100 jours na limité atelemi makasi abimisa banyoka abimisa ligoro do abimisa ngubu nini changer na mboko nini changer. Merci beaucoup. Je crois que Pasteur Lité Akanda a commis na Kanda vraiment makasi. Bon Matisi et Kanda, to commis presque na souka mais to tikalika na question moko ya curiosité. Pasteur Lité Akanda, to zuyo awa ozo représenter logo la artiste et comédien nyonso. Oui. Na ba musicien, na ba plasticien. Naba comédien bino nyonso bwana ministère moko culture et lelo dimanche to biso nyonso que général de Fao oya Kim akenda pendant 21 ans azongi yo attaque moko ya ba représenter ya ba comédien ozolo ba boni pour na retour ya général de Fao. Merci. Nane loko na kolo ba pona de Fao te mais loko tuninga question fona loba de Fao outi na mboka malili soin kitoko oya bonne santé tala pembe lokola mwasi suki elala oye na bilambo zolata kitoko oye na ba argent de poche ngana ane loko te mobola na loba ni pona defao ba bon retour tata pambola ye poto moni lisunde ko na biso congolais o mikolo ebele asalaki ba poste na ye ko wumela libana mboka lelo aye pona ko créer ba actualité tata pambola ye mutu abengane na mboka azate mutu apekisa ye mpe mboka azate defa osali posa na yo owumeli oliembana matame evimbi okomi pembe le blanc ale na olobani mpo na defa bon retour na mboka na yo mpo mutu abenganaki yo mpe awa azate mutu abengane ye defa na mboka azate osepela mpe na ye oui ah papa son on se plana de fois te mutu na ngesa la te hein wala nzembu moko o de fois yemba oyo tika na mo souvenir amour scolaire amour ya bana totanga na mikana seri je t'aime tolata pete ya alliance nanyo na kobala nalati se pete ya alliance na nzembu ya de fao tobetele maboko. Oui, amis internautes, nous sommes arrivés à la fin. Pasteur Lité Akanda, ça l'exposé à programme à dimanche. Mais nous n'avons pas ni pour que Batouba soit rendez-vous. Merci. Pour la 3e édition, Lité Akanda a autodénommé en journée culturelle. Et ça, dimanche, oyo, les 11. Et ça, il y a 13h juste, to bandi événement na biso. Nazo remercier awa na kati ndaku oyo ba pesi biso ya Planète J. Na pesi lisusu merci na ba responsable nyonso ya Planète J ko bana na numéro 1 ti na numéro ya suka. Na pesi lisusu merci na papa na biso Fabrice Mario musala kitoko papa wazo soutenir ba jeune wazo soutenir bato bazana ba talent na bango. Payer moko a confirmer musala nini o nzamba tia kati na ngai. Pe na ko présenter makambu ya kitoko ya bien ndeko na ngoza libana mboka soki bona site internet na bino bo benga na 089 70 plus 243 89 78 37 29 na lobby plus 243 89 78 37 29 peuple congolais a mobilisé na comprendre que bana na nzambe message komela bango papa na telemela na biloko eya po bomela nga peuple congolais nga na telemela même na hydroquinone nazo lutter contre les antivaleurs et bebiseli nga peuple makasi mutu abandi choko bien tomoni mwasi kitoko tomoni belle fille
Tango soko kisa 40 ans et l'omignon se nouni. Le ko na muta beteli mo ya pakoli makala. Na telemela ki biloko wana nyoso. Lelo peuple tala ba bota peuple. Bozala ta ba chocolat bo kitoko. Mais sale ba publicité ba Kabelo. Te papa Kabelo za mabete. Toza na époque kalate. Époque kalezala ki moi sa taza na ba nouani ba olinge ka bongo. Mais lelo keba. Sengeli moi si Kabelo ponga pena sepela na yo. Critère nini yo lingela basi. Ah papa. Wana zoti na ngane kogo. Oti na ngana sala film sexy to ni nyango. Hein critère ni na ko lingela moi sta lo bango na miso abatu. Ozomona lelo critère échangeant. Mibala mitu minene kala basi bano linga bango te. Mibala mabumu. Basi bano kipe bango te. Mais lelo to comme na valeur makasi. Mobua sa linga mobala za mutu munene. Tango oye na famille mwasi moye muta soto la mbanga esate bango nyoso babanga mutu pako nyata boki coup de tête KO oyo chambanga na papola o regretter boni boyeko ne yango wana ngape na senti ke biso pe batamitu minene le quoi to suivre aller c'est que ba critère nyoso kat na ngesa nini ezali mais vu de la boyaka ki peka bala Schengen pona kunki ebomi bala kunki na bandundu olobi nini papa baza mibali ba complet mobali ezaka eloko mabe na nzoto soki sexy ezate nyoso loko eza mobali ki peka peka mobali kobuka na te mutu akosaka yote ki peka wa mobali ya solo ngana ndimaka yo akela mobali bango nyoso ba mibali ya solo ozomona papa tokuta na le 11 on a plainte J ozomona neti lelo ngana okamwa makasi mibali nyoso toyebaki bango ya bilongi mabe keni na bandaku na bango bana basi moko mituna oya mibe oto nani tala ye mimosi mwaso ya zana ye omona mwati kitoko tali base ba modero okamwa otali base ba pakalori ya ba po ba artiste comédie to sala kitoko te to ka bilongi mabe mais basi na biso ba kitoko omona ngo royal lumus ozomona bande ko bolimbisa ngai na ebi ke botali ngebele bozo mituna abala to abala te abota to abota te nazaka na problème à choix nazo beta misu bipai na bipai na mona ki déjà moko natanga komona ye natanga ozomona dimanche nena kotangela bino kombo na ye aza na États-Unis azo représenter nga makasi kuna na États-Unis poto ni to fongola selili mususu kuna na États-Unis landi wa ministère chrétien comme ba na États-Unis bango ba bana na profit nga na bana na profiter na talo nde ba qualité na nga na balie c'est tout o mona papa mais on a ba bana na profit je crois que to comme na suka passer lité à Kanda ni papa na ba kutana dimanche oui na ningi na bakisa muto mbongo ebele dépend na ma Patrick Boyimbo papa na China kuna na Paris ata gouvernement kabelinga mbongo papa na leko na mbongo te waka likolo Patrick dépend na maboyimbo bibishi boucle d'or na Lyon wana mwana na ya molimo azalaki danseuse pas ya keste pe mikolo ya ato bina dance moka kitoko pakola efwenye ezo sepelisanga pe makasi na bosanité te to solo la te na bosanité Dieu donné mouya na Italie bande ko nyonso bino batu bana na bino baza en congé maman na yo aza en congé tata na yo aza en congé na Kinshasa maman na yo aza en congé na Kinshasa yebisa le 11 na 13h papa yake yo mutu atembe ya otala awa otuna ngalite akanda bato ba uti wapi pe loko na sepeli nganga de alaki oui nganga la kinga kitoko alakisinga musala alakisinga yi na boya yepwani na sepeli bana changu bana mabele mame batelemi balobi te lite akanda turo biso nyonso na nsima na yo masina bomoko na siforko bamatisi babanderole die kitunu fondation base bango baza kopesa bato ba diplôme de mérite basepeli na musala pe bato nyonso basima nanga bajournaliste internet na linga bino mingi bino nde bato bomemi musala na ngekende musika mama papa
sakana no na maman aboti ngai sakana no pe na papa na nga de la fois la ki sanga musala mais pour na ba journaliste internet na bo ma mutu na papa na ba inosa ba okamwa betela ba journaliste maboko internet oye internet oye Kinshasa pe oye na moni sanga titenge na sensation na lobika internet ba yasilika pamba bande ko nyonso to kufeli mama za cher makasi na ba vie na biso poto bota mesengeli ba mama poto kole sengeli ba mama baza motuya to uti ko kufela ba papa mais na tango to kufeli mama mami ndondo na lela yo pe na ko rendre ye hommage le 11 ngai hommage na nga na ko rendre mama na nga mindondo le 11 oyo na événement na ngai siko na oloba boye mais na day pour prester oui ce qui va permettre pour théâtre comme na bakolo nango yene mukolo théâtre yene mutu théâtre c'est ye mutu bimisa mutu te yene kolo te papa na kande na kutene na mbali osomo na CBS oyo bisanga liti akanda yo pe osala ka bo poko mandenga na za papa donc so yokufi ba ne ba remplacer osomona bakolo théâtre ba responsable ya théâtre mutu bouger te mutu lobate so bango ba telemite to sa musala elongo siko na oloba boy oya kufi asa mama bana basi to za la ba exemplaire to kene ko lakisa ni pende na biso ya milangite ya pembe to ya to kuna mama na biso na honneur na sepeli na bana lemba omoni bana lemba nde batelemi batelite mama oya kufi mami ndondo aza ya biso tokolela ye musika te mbala moko batelemi tangu mama oliva ye batelemi bapuye maloba mama batiengo wapi na lemba me ya mundweri awa tala makambo esalamaki bango tobobo bakokoloba te ozomona na sepeli makasi tozala bomoko tokunda mama na honneur tolata kitoko propre soin toyana babétise te bafoto buzoba te toana mawa toana susi molimo mami ndondo epema na kimia eloko ebomisi mama vie ya pasi sede asai musale bele na mboka atikeli famille eloko te sikoyo biloko abongo mosa nzambe okote yango batute papa mindondo atiki eloko tenga mna oyebisa yo mindondo akufi pauvre atiki bale ayi bale eloko nini papa mindondo akufi pauvre makasi tobunda mpona célébrité na biso tokoma batu totika bana na biso na baposition bien totika bafamille na biso na baposition bien eloko ebomi mindondo ezani asanti age devancé asombi ata te van courel te asombi telefone bien te mutuka te lupangu te araisonna kotika famille ndenge nini crise cardiaque bru mindondo azani akufi tata pambola. Merci beaucoup naba nyonso bozolanda de partout ozala posa to ya mon émission face à la presse au contacter biso na plus 243 89 67 48 671. D'ici là, portez-vous bien. À la prochaine. Bye.